ya mboka ya kiyasa awa. Esika tozo mona mama bakwanga zo sala. Voilà. Je me revends à cacao. Vraiment, tu peux vraiment ma casse mingi pe courage aux ans matanga. Tu rozonga lisusu na force ya bande connaissance papa. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup Balandia Fantastique Info. Bota l'opportunité malam ya ko investir na mboka. Yo zali ressortissant ya Congo central, yo zali kunen Congo. Tala moko na yo ndenge population zo souffrir. Mabele zali mais bato ko sala ka bilanga na Congo na pa outé. Nambelite sengi ba machine ezala. Boso na ba na zale ko vana madimba. Na madimba tracteur zo sala penza zo sala. Soka sale sili, a pesi na bato ba sala na bango ba lona manioko. Soki ba lona sili, bo pesi mo quantité ya zui, yo zui amini. Wane e bana ko sala na madimba. E pa na biso nanto bandite papa. Wane de papa, nzambe a pesi bino makansa makasi. Bo bando ko sala ngo. Bango. Ba former group group wana soko za mbongo soko za mbongo mingi te ozana mwa quelque chose amuke ozui bango o meme bango na bilanga basali bilanga wana yo lambi biloko pesi bango wana nde group na bino o pesi bango bilia ndani biloko balia na bango esili na mwa masanga ba meli wana nde soko mikolomi bali ba kekuna wana nde papa na bilanga na ngai souvenir ko zala Fantastique Info TV magazine business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Balandia Fantastique Info, Mbote Nabino, Kimia Nanzambi Zanabote Nabino, Ezali Ndeko Nabino Lucien Bokite, Azali na 32 km de Kasangulu, à la commune Mboka ya Luila, précisément na quartier Kiyasa. Kiyasi, na kutani na papa, Otore, Babisonio Sokombo, Mbote papa. Mbote. Yebi Salanda Fantastique Info, Kombo na yo, Nani, Peo Salara Moussala Nini. Na sala kabilang. Kombo nani? Nzuzi. Papa Nzuzi. Papa Nzuzi. Voilà sala kabilanga ya nini Papa Nzuzi? Bilanga ya manyoko kaka. Ya manyoko. Na ba. Osalimbula boni bando zali na mboka Kiyasa. Na sali 4 porte te zaka na mboka na komya. Utaki na mboka nini? Boko. Na boko. Alors bilango sala ka au travailaka na itandi ya boni na mesure nini? Itandi. Sala distance mila. Distance ko somba to somba ka ko. Voilà. Voilà tous ba mama to ka pe bangona no. Mbote mama. Mbote papa. Mama yebisa balanda Fantastique Info kombo na yo nani? Kombo na nga mama nsanga Betine. Mama Betine. Mama Betine papa. Lelo Fantastique Info yeko tala yo liboso ya porte na yo esiko sa musala na yo lokumu. Yako salaba kwanga. Ya solo papa, mobali nga kufaki. Alobi malobi. Mobala bana nga. Nga na longa kuna nazali su nalibala wana te. Nazo landa bana nga. Kwango nazo sal. Pona bana nga bazo alukumu. Bakuna papa na bango bien. Nga pe toza ilongo na bana nga. Lobi tokei. Toke bimisa kori ya papa na bango. Ake mboka ya kati. Voilà, ngai na balandi nyoso. Ya Fantastique Info to souhaite yo vraiment. Nos sincères condoléances. Nous avons appelé ça Makasi. Merci papa. Voilà. Alors, on s'est préparé pour nous faire un peu de temps. Nous sommes tous les deux. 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 Ozali mwasi ya pamba te ozali mwasi ya lokumu. Solo papa. Voilà parce que olongola soni, olongola mona pasi ba ki ozosala musala moko boye. Soki na mboka bapaya, ba kopesa o vraiment ata médaille parce que tala konga belo ozali ona. Yo. Voilà. Alors musala le kaka ndenge nini? Bosala musala ndenge nini ya konga? Musala musala bilang. Merci ko papa. Nazo sala kaka demi papa. Mokongo pasi. Miso ku tozo mona bien te. Na maboko, na makolo, nazo kokotambula bien te. Tozo kene mosika papa.
Voilà, alors Ozokende, Bokene matanga na mboka nini? Tozo ken kinkoni papa. Kinkoni za koleka kisandwa. Ezamo sika papa. Soki to komi na mbuga to kiti, to koti na nakati, na mboka ka. Tozo ken na mutuka papa, na makolote, na makolote ko kote papa. Voilà donc alors, ton yo tuna question abisu truc to ye vraiment mingo sola na yo. Bilango sala kaka na Congo na Mbeli. Papa na Mbeli. Quand on traite, ils ont été moto qu'ils tirent pas ils ont été. Ils ont été papa. Quand on botte maintenant, on s'est habillé en traite, tout ça la canne à coups. Non, il était papa, non, il était. La Congo, on a marché des signes. Congo, on a marché des signes, papa. Mais pourquoi ah ouais, attends, ma tracteur ils ont été moto qu'ils tirent à mi-quinze au côté pour un. Ils ont connu papa, toi y habiter, ceux qui nient, toi y habiter papa. Mais est-ce que vous appelez la bandeko? Dans le bas, dans la politique, ma députée ou abîmée, ma mboka la binoté, ou ma pensée à la binot vraiment pour une économie en mboka, battre la motoculteur pour n'avoir beaucoup de pembon. Bango va bongi sa musica, permet un mboka la bango va bongi sa rate papa. Pour nanini, toi y habite papa. Donc, bando bota manon sala, non, mon abilanga, bando la ajos alina yango, non, non, la bilo, on a autre affaire à celle de cas mokongo na yango. Non, t'es papa, car na mokongo. Yango wana, le monde mokongo passe. Non, t'es papa. Na komi 50 ans ndam nan mona te papa. Voilà balande fantastique info l'air toujours le bakango que de lingi plus ba moto critère que ba traiteur na mboka parce que tala mama age azanango banda abotama nan amona ye kolona kakate esinga ka yemo mo kongo na ye asala labo na mo kongo po aloni vraiment ils ali passe alors ba congolais de partout ba kongoman de zone de partout ngai nazo saisi nazo tal tabino nga zamta terrain. Il y a un moment que nous devons vraiment y avoir plus des entreprises. Oh, ils ont une motoculture parce que motoculture, ils allaient dans mon cœur. Attends, maman, moi, je suis un garçon arrivé au Tindikango et salut au labo. Voilà, alors maman, on a un mingi mingi nini. Papa, on a un bambala. Bambala, il y a un cocolo. Ceux qui vivent dans les années, on a un maïs, moi, on a un zate. Bambala, c'est que. Côté na biso ba londa ka mingi mingi te. Kaka manioka pa ma papa. Manioka na masango na ngube sili. Yango dosala kabongo. Alors souvenir nini ya malamu ozana yango na bilango sala banda 50 ans. Souvenir malamu ba keno ah na sala bilanga lolo na sombata moi eloko na ngaya valeur bo lolo ni ozana ngo. Papa ya ko lia kak. Ezate papa. Donc bilango zo sala ezaka rapuna bana balia tourner bon balia ata kiese. Ozana kiese ta bilanga te. Ozana kiese ta moi 10 francs te. Économie bilingue zate. Papa, il y a mingi te. Ceux qui nous vivent à 10 000 francs. Na so mili puta, il y a 10 000. Et sili. Ceux qui nous belli ban, ils vont me manger à l'hôpital. Nga moko. Donc bilingue zo sala, ozali incapable, yumoko, omizwa soin soko belli. Papa, nga moko ceux qui nous belli ban, bato ko big zanga. Oya nga ya ko liaka. Ya ko lia na so mbe lama nga na lia sili papa. Po ezana ngo muke. Alors yo c'est yo maman maman Albertine aux maman Lokumu nazomona mayele ne lomina yo nazomona valeur et pas na yo nazomona sagesse alors ceux qui peut-être singi na yo pesa idée na vidéo to sala mokolo lelo ba konzi o ba ko changer ma kambatali yango bande ko na yo o baza de partout o baza li pe na ba moyen ba ko sunga ko za ba ko sunga ona nini to ba ko sunga bilanga na Congo précisément na mwila na nini pour la bilanga comme malamu pe batuba gagner parce que tu bien amboka papaya kaka na Afrique batozo soma mapangu batozo voyager kaka na bilanga mais pourquoi biso na mabele ya Congo to bengi mabele ya Lokumu mabele ya Congo sont comme ça mabele zali na vitamine ebele yo mtozo sala bilanga mbula na mbula ozali incapable ya kozonda d'abord ata soin de santé ya yo moko soko kate likanisi nini oko partager na bande ko bota la vidéo pour na ba sala enfin que bilanga comme vraiment rentable bilanga comme vraiment et loko yo ko pesa Lokumu pe mbongo na ndenge ya solo. Tozo kwa mama mama. Ba musu papa ba salaka. Ba musu do former ba group na bango. Ba former group. Group wana soko za na mbongo. Soko za na mbongo mingi te. Oza na mwa quelque chose ya muke. Ozui bango o même bango na bilanga, ba sali bilanga wana, yo lambi biloko pesi bango. Wana nde group na bino. O pesi bango bilia, ndani biloko ba lia na bango esili
na mama sangba meli wana de sok mikolomi bale makekuna wana de papa na bilanga na ngai souvenir kozala. Voilà donc ce que na comprendre malamu et sengi babilenge bosali ekiri lokola monga moi coopérative moko bosangani baki basale lio basale ba labo ya mo monene après yoloni wana monike moi bénéfice kozala. Mais ouais, solo papa. À part ça idée ni moko dire to comprendre que non ce qui au lieu ba to sale belé ce qui tracteur ou bien motocultère ezana na mwila wa et ko permettre bino ba bisba sali bilanga bo bénéficier na place ya batu belé une machine asalita. Et ko sale layo aux anesengo. À part ça idée ni ko loba oyo ko ki ko loba pour na développement ko ta makasi na kata bilanga wana papa eza solo ngali boso na nazale ko vana madimba na madimba tracteur azo sala penza azo sala soka sale sili a pesi na batu sala na bango ba lona manioko so que l'on est sili, vous pensez ma quantité, yazui, amine. Ouane et banoko salam à ma dîme. Et pas biso, nanto bandite papa. Ouane de papa, nzambe a pesé bien ma quantité, ma kasi. Bon banoko salango. Bon boke bon. Mais est-ce que Banzele Zali est malam parce que le Congo central le peuple a traité qui m'a mingi, bangombe et leke belé. Est-ce que Banzele Zali au traité papa Banzela? Parce que nous avons une idée à traiter, parce que traiter papa et Zali, mais. Kote to kena mingi bakena ka na kati penza mingi bakena na kati papa po nani tracteur po akoma kuna difficile papa akokokate papa akokate mais tani soki motocultère na ite soko ebi motocultère eza machine moka ya mokie eza ko esa la pega musala ya tracteur wana papa akokokana ye aya kaka papa motocultère ngaya kaka aya big ça bien toza na passi voilà balandia fantastique info l'air donne ngana dosa la vidéo pour expliquer que toti consomme ba tracteur to sale ba motocultère parce que na moni besoin ezali na Congo wa ba maman bazo kou bazo koufa avant l'âge parce que bazo mona passi mais sale ya passi toza 5 litres pa mana koka ko memete voilà mo kongé beba déjà bana ba to memi ango na kokate papa soki na memi ka mo kongo passi. So qui na même car mon congo passe na bilanga na kenda kana makasi penza po na zana bana na ngai moi na vanda ezate na zo kenda kana passe papa na zo kenda passe so qui na vande pe passe papa passe na passe madame na kenda ka merci beaucoup na monaki ndeko banga ba kisalika ni simoko voilà ndeko mbote na yo mbote papa yebisa balanja fantastique info kombo na yo nani Blanchard ndeko Blanchard alors ozali on dirait qu'il y a fantastique info Mokil Mbezo ta la honde ko Blanchard on dirait qu'il y a lui là en Congo central. Alors yoli kanisi nini oyi ko pesa pour na développement bilanga na kati ya mboka na biso Congo précisément na kati ya Congo central awa alors oni makanisi nyo koloba o kaka mera lobi na moni le kama na ko bakisa te o nga na ko bakisa place wana bo nini bo lingo zake photo zara na bo lingo na bamboka ba chef ya mboka ba kokoko lobali kama moko ke yango moni mboka na biso obandi kasangulu territoire kasangulu secteur ya Luila ba groupement na biso eloko moko te ba konzi ba kokoko lobali ko lobali voilà ngala pesi yo occasion lokola yo moko mokonzi ota la caméra na ngai opesa message na bande ko na bazolando de partout o ebite soki video na ota la yango eloko nini esengeli pour na développement kota na kati ya Luila parce que na moni salinga parce que mona mama ale la mokongo parce que ni ezalité tracteur ezalité sala kana mokongo ne lobi nini c'est ma c'est kota kota c'est ma c'est nini basement c'est nini basement c'est biloko nini kongo ba machete auto sala la kana bazama po mutu lisungi soke ye mutu ana ye bi pasha mboka ye ndima kama na tudwa mboke ko bonga oba sala kati ba ko sala oba benali baba parase bafanda kana mboka aba kosala ponyoso yeye yango zomona donki bebana bazobota pamba pamba bana bazolinga ba class te misale zake donki eloko moko te jelu eloko moko te donki bazofanda kana ba mboka pururie eloko moko te kosaka ka bazemi donki ni abavayu eloko moko te ba para bazosala sirpete bazobota donki eloko moko te eloko malongo bazomona na bana zake. Voilà. Voilà, merci beaucoup na contribution na Yondeko. To pese bino merci. OK. Balandia fantastique info to zali na kati ya mboka ya Kiasa. Esika to zo mona mama bakwanga zo sala. Voilà.
Je me revends à caca. Vraiment, vraiment, ma casse mingi, paix, courage, aux alas matanga. Torozonga, l'issou, la force, et ben déconne ça. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Balandia Fantastique Info. Bota l'opportunité à Malamou pour investir dans Mboka. Yo zali ressortissant à Congo central, yo zali kounen Congo. Tala, moko na yo nengi population yo souffrir. Mabele zali, mais bato arosa la rabi langa na Congo na pa outé, na mbelite, sengi ba machine ezala. Yango biso Fantastique Info, yo zali sur le terrain, te moni ba motoculteur et ko facilite bilanga na Mboka na biso avec 2 litres et demi, yo zala facilite rozala. Na kosala labour à 1 hectare. Voilà maman, merci beaucoup. Toujours on a bolingo nyo sans Amazon que c'est vraiment ébélé. Voilà. Alors papa yo bakisi nini pour na développement ka ta mboka na yo mtu bandeki malongo. Ndeyo mwana ka salobi kaka, ezaka bongo. Ezaka bongo ka. Voilà. Merci beaucoup. Voilà, alors petit chef coutumier, yo bakisi nini pour na développement ya mboka ya lui là. Normalement, tu dois souffrir. Souffrir. Mais tu dois souffrir. Ceux qui viennent pour dénoncer souffrir, on va continuer toujours. Mais tu dois neti, tu dois être bisika bisika. Mais baby, là, tu sois bon comme ça. Ce que l'on dit que banda a wati place wana. Pourquoi discuter? Yanga comme ça. Comment on appelle? Dieu te zappe tout ça, il va se mal. Comment on appelle place au kesomba? Ngou va payer son bota, il bota n'ango bien te. De la faillite. Mais normalement, tu as la posa, la semence. Voilà, vous avez la posa, la semence. Semence, mais tu vas boutir améliorer. Tu vas ngouba, ma sango, et ça qui va bien. Tu as l'ona. Après, ma congo, ma machette. Et donc, tu as la posa. Voilà, merci beaucoup, Balandia Fantastique Info. Bota l'opportunité. Il y a quoi investir dans Mboka, dans Biso Congo et Angoyo. Bota la population. Ma belle, elle est à Kitoko, mais. Ba matériaux to ba isale li biloko ezalite to pesibino merci ezaline de konabino lycée bokite depuis la province ya Congo central na district ya Kasangulu na territoire ya Luila na village ya Luila. Ah merci beaucoup maman Nzambi na secteur à Luila et tozali précisément la quartier Kiyasa. Kiyasa. Voilà, merci beaucoup maman. Nzamba zong c'est belé Balandia Fantastique Info. Colline biso ya kwanga tozui ya ngoyo. To singi na bino le roya Kinshasa, koma na Kiyasa, kutana maman na maman. Voilà na maman Betty. Soko sali ba moto ki osomi moto kilter na ro changwa wa e ko sala musala ma ya malamu. Zambe après mon mabota na bino. Merci papa. Fantastique Info TV. Magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.